C'est bon. Wayambo, oza na Paris hein? Ah, petit frère propre. Je vais si riche de Paris. Ouais. Eh, bokoto, bokoto, bokoto. Olati kitoko avie. Ah, mais biso biso toa ba biso tobanda biloko ti. Ya loka sokoko nde makambo. Oboyi ya loka sokoko sala mokili na yo. Tulani na bengai. Natia biloko mpe na car banini. Jivasi. Jivasi ofukola car. Kota na awa. Bamona ke nous sommes bien organisés quoi. Talaka mobali ya boye bokozoi wapi? Les yeux d'une biche. Les yeux d'une biche. Boga. Mobala bokozoi wapi? Mobala bata mama Didier Asuta mabolongo yino. Eti nanga Juvenci de Paris. Talaka bokoto bokoto ndemo. Oboyi mabolongo yindo osali mokili na. Donc bandeko na nga nayaki na Paris. Donc nazozonga omoni naza na leki na ngai ya Juvenci de Paris. Donc namoni mpe Papi Gay naza wana azwa kaka makambo. Papi Gay, zwa ngaka libela mpo naokima mbango. Zwa deja ko mama Didizila mawa trop. Tokopesaka mes condoléances. Hein? Eh, bazongisa ebembe ya mama Mimboka. Ah, yango na biso tozoka yango na babeni ti. Do topesika mes condoléances. Mama Ami, mama, mama Ami azalaki mama na ngai, asalaki ebele mpona Boketshu Wayambo na ba moziki 100 kilo, moziki spécial mama Ami, mama Nicolette, mama Jeannette Mutubile, ozwi Mete Djoboke, ozwi Maoze mwana suka, ozwi ba mama ebele vraiment, ba mama Beloti, ozwi ba mama Jeanne Ngudza, ba mama Dida, ozwi ba mama na yo loba mpo na mama Ami, azalaki mama ya bana ebele, akontribuaki na carrière na nga mingi epa na biso ba bantu oyebi ke soki ebembelali topesa honneur. Donc mama, mama, mama Ani, mama Ami azali mama ya Boketshu Wayambo. Mais lokola nayaki na Paris komona Juvenci de Paris, nakomona Papi Gen tolobela vie. Do napesi ya Laura Sokoko tulani na bengai bana Paris bomona kata système do Wayambo nono oyebi ke mama Vero abota mobali tala bogar. Hein? Les yeux d'une biche. Les yeux d'une biche talaka mobali mobali. Oh, tosala rapide, ouais. Hein? Do zala wana zwa pe zwa pe to leka. Do nalekaki kaka.